Mbote ya bino banso na ndenge bozali na pokwa lelo pona kolanda bansango na biso na CFTV. To fongola basongo ya pokwa lelo pona koyesa bino ete tomonaki bo fongoli to pe ouverture ya campagne électorale pona maponami ya le 20 décembre 2023 oyo tata wa mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi atondisaki bato na ndako ya stade de Martyrs pona kosolola na mai matali kaka maponami mokolo ya dimanche 11 novembre 2023 awa na Kinshasa. Tozaba détail na élément oyo. Mokolo ya dimanche 19 novembre 2023, mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi elongo na baebaye basangana kilo kola moto moko na ndako ya stade de Martyrs pona ko lancer campagne électorale ya maponami ya le 20 décembre 2023. Tomonaki ba parti politique oyo basangana ki penza ebele pona bongo ko pesa loboko epai ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi. Peye moko azwaki maloba pe alakisaki lisusu na baimboka oyo bazalaki wana gouvernement oyo babengi ya bawarion oyo ekambamaki to pe ezali kokambama epai ya mwana mboka Sama Lukonde na suka apesaki bango matondo mengi kasi tolanda baimboka oyo bazalaki wana ndenge balobaki lisusu na esengo nyonso na micro ya CFTV. Il y a 2 ans, nous avons prédit que Fachi sera élu parce qu'il y a un travail de terrain qui est en train de se faire. Aujourd'hui, nous tous, nous pouvons constater que le stade a fait le plein. Ça, c'est la 3e ou la 4e fois. Aujourd'hui, c'était le lancement de la campagne. Dieu est avec nous, Fachi sera élu réellement. Il est aimé de sa population. Moi, ce n'était pas une surprise pour moi parce que le travail que nous avons fait vient de démontrer qu'il mérite encore la confiance de la population. Merci pour toute la population qui est venue. Et merci pour le travail réalisé par l'Union sacrée. Nous glorifions Dieu pour que le Congo gagne avec Fachi. Les impressions sont bonnes. Le stade est rempli. Nous sommes tous là pour soutenir notre président, notre choix. Nous nous sommes tous rangés du bon côté de l'histoire. Et je ne peux qu'admirer cette population, le courage de cette population quinoise qui se lève aujourd'hui pour venir soutenir le chef de l'État, le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Eloko nyonso ebandaka malamu esilaka pe malamu na yango tosengi na bayebanso bamipesi na politiki lokola badepite pe bamisusu bayebana kosala misala lolenge esengeli po ete banungunungu esila penza na kati ya mboka RDC. Ezala kibongo baleta ya Noela Bolumbu bosimba lisusu ete mola mboka Dode Bolili sasa numéro 114 oyo apesi candidature ya provinciale ya Limete lolenge babengaka ye code ya Limete yepe lisusu afongola ki campagne électorale na lisano ya Ndembo na bilenge banso ya quartier Mombele kuna na commune ya Limete mokolo ya dimanche 19 novembre 2023. Kasi boza ba détail nyonso na kati ya élément oyo. Bolili oyo abengami lisusu code ya Limete azali bongo candidat provincial ya commune ya Limete asangisaki bilenge mingi ba oyo ya quartier Mombele mokolo ya dimanche 19 novembre 2023 poni ya lisano ya Ndembo na tina ya kofongola na malamu penza ba campagne électorale pona maponami ya 2023 kasi tolanda ye penza lolenge ya lobaki na micro ya Congo France Télé
télévision. Par rapport à cette activité, nous voulons juste dire, comme le dit notre slogan de la campagne, que la révalorisation de la jeunesse pourrait limiter digne de son nom. Par rapport à cette activité, nous voulons valoriser la jeunesse, dire qu'à Limité, il n'y a pas que de coups, mais aussi des jeunes talents. Il y a des jeunes talents dans le foot et dans d'autres sports. C'est pour cela que nous avons organisé cette activité pour lancer notre campagne électorale. Lolenge kaka balobaka ete bilenge bazali makasi ya lobby na yango esengeli na kobongisa bango penza malamu mingi nde ezalaki likanisi oyo Dode Bolili a memaki na bilenge ya Mombele bayeba bongo na koyoka na pe na kozala elongo lolenge abetisaki bango penza lisano ya ndembo oyo elekaki na kimia nyonso pe tokosenga na bakandida misusu batikali bayeba penza na kokanisa bilenge ya bakoto nyonso oyo bazwami pona kosunga bango po ete maponami ya 2023 eleka na kimia nyonso. Lisusu esengeli boyeba ete Adolphine Katunga oyazali candidate numéro 230 na circonscription ya Funa, présidente ya fondation Oyo elati kombo na ye azalaki présente lobby na dimanche pour le lancement officiel ya campagne électorale elongo na base na ye oyo babengi énergie ya bana ya Funa. Adolphine Katumba, femme capable, cadre ya parti politique CRD, ya Christophe Mboso, toujours en avant, a félicité Kilisusu Tata wa Mokonzi, Félix Antoine Tshisekedi, na ba œuvre na ye azali ko sala ya malamu, pe a souhaité ki courage, pe excellente ya autorité politique ya parti na ye Christophe Mboso. Kodia Pwanga na se yambula boyeba ete mwana mboka Adolphine Katunga atambolaki malembe na base na ye kino ndako ya stade de Martyrs kasi asukaki wana te atambolaki penza pona koyeba ete victoire ezali elongo na ye kasi Adolphine Katunga numéro 230 babengaka ye lisusu mama malamu ya bana ya Funa azali déterminé pour la maponami il y a 20 décembre 2023 ezalaki bongo na micro ya Noela Bolumbu. Lelo te kotika nde kotika président na biso o tondimi ko pesa deuxième mandat o azali président na biso Fachi Beton. Lelo candidate Adolphine Katunga Pokonti autrement appelé honorable babengaka ye énergie ya bana Funa ayena base na ye ya lobi akotika la simate il faut aya ko pesa deuxième mandat na président Fachi. Lelo azali mukolo oyo azali ko sala la sortie officielle azo lancer lancement ya campagne électorale na biso ba candidate na ba candidat ngongango ebelemi ya biso kotele mako sensibiliser pour la ba peuple congolais ba base na biso ba ko voter utile ba pata te ba misu ba ko kosa bango. Le temps est arrivé, le temps est grave et bango ko poussana pona ko pesa biso ba voix na bango ngai nde molobeli ya bana Funa molobeli ya ba veuve molobeli ya ba jeune molobeli ya ba mambe ba fille mère ngai na cadre bango yango lelo nazali sengo mingi ya koyala ba base na ngai parce que lancement officiel la candidature na ngai balobi 230 à ne pas oublier 230 numéro ata olali olamuki ko bosa na 230 te. Je dis et je vous remercie. Matondo mingi na Noela Bolumbu pona elema oyo toleka na ngambo mususu pona kotel Sabino ete bayeba kipaka penza banzela tope gouvernement ya mboka Congo batala likambo ya bosoto pe bo bebi ya nzela oyo etondi na mbwenze oyo babengaka marché de la liberté kuna na commune ya Masina ba mama oyo batikaka babiloko ya kolia penza balelaki na micro ya Merveille Pala tous avec détail.
Tozali kokendela maponami kasi botala lolenge bandeko ya masina bazali komitungisama na likambo etali banzela oyo ekomi bosoto koleka lokola awa tozali na wenze oyo babengi marché de la liberté botala bino moko na bilili lolenge bamama bazali koteka likolo ya bosoto na solo oyo ezali kopesa bango penza babokono ya ndenge ebele kasi bango moko pe ba mama bazangaki maloba te na micro ya CFTV. ya pamba tozo eloko te na wende souffrance tala fulu tobengisango mpona marché oyo tozofuta batike nyonso mambongo stabilité mais salité bazolongolela biso te tozovanda na salité nyonso mbongo tofutaka ekendaka wapi so la fulu basalité donc nyonso kaka awa mabe na mabe donc match ya mabe nazo comprendre te weze batongelaka biso bapesa biso comme cadeau na biso ya bana changu weze komi salité weze komi fulu tozo comprendre te moye kuta konyata eza te place nyonso komi fulu siko tokosala ndenge nini eza makambo ya soni na badepute na biso na bapresident na biso tobanzi ete na komini ya Masina bandeko badepute bazali mingi motuna ezali ya koyeba soki bazali komona bosoto oyo tote mingi na wenze ya liberté oyo esungaka bana ya changu mobimba pe ya bisika misusu na yango gouvernement congolais soki bokobwaka penza miso na esika oyo Mzee Laurent Désiré Kabila atikela bandeko ya changu ekozala penza malamu mingi na par na bino. Tosuki sapenza basango na biso ya pokwa lelo pona koyeba ete mboka RDC epolaki mokolo ya dimanche 19 novembre 2023 1-0 face à équipe ya Soudan pona ba éliminatoire ya Coupe du Monde 2026 kasi boza penza ba détail ya Fortina Bobwa. Sima ya kolonga mercredi eleki na Stade de Martyr 2-0 face à l'équipe ya Mauritanie. Ba Léopard ya RDC ba betaki deuxième journée na bango pour na compte ya ba éliminatoire ya Coupe du Monde 2026. Dimanche na Benghazi face à l'équipe ya Soudan. Ba beti ndembo ya RDC balongaki étape ya liboso avant ke ba kende kopema na 0-0 na ngambo mibale. Na bozongi na bango ba protéger entraîneur Sébastien Desabre ba poussaki pona kotia bi kasi bazwaki nzela te epa ya babeti ndembo ya Soudan. Sima ya 79e minute ba Soudanais bazwaki avantage ya 1-0 na botindi ki mabe ya balle ya gardien ya RDC oyo etutaki moko ya ba Léopard na kombo ya Charles Piquel. Esengeli kosimba ete sima ya kopola oyo ekolo Congo eza classé na 3e position na 3 points na poule B Yambo ya mat na bango le 25 juillet 2025 na Sénégal. Matondo mingi na Christian Touré ezalaki bongo na élément onde penza to sukisi basango na biso ya pokwa lelo oyo ezalaki epesamaki epa ya Benite Diabonza na caméra tomona ki bongo Merveille Pala tomona ki na rédaction Michel Benamio pe Noela Bolumbu lisusu na Christian Touré pe na Dani Kibulungu botikala malamu tokutani balasima na édition ya sika pokwa ilamu.